Haute Minina, Bino Bandeko, Balanti, TV du peuple, RD. Na Bandi Boza et Bélé, To Yambi Penta, moi, Tolina Bino, pour Pessibiso, na Yambi en haut Penta, la Bouquet Pignon, sans que le Colopito, le Mexica, au Matilé, les habités cassés. Donc, au Milan, il est pour la Bombako, c'est la Bino et Sika, autre, ma Pessi, la Bino Penta, Bassan. Et que Nakana, Dengue, c'est Guéli, na Bandi, to Rupé, au Paramako, au Télo, la Lande, pour le Guéli, et Sika, en haut. La biloko nyonso ko sala mala Congo totala to beta susu masolo nango to ko beta susu masolo ya ndeko moko boye na tala kombo na epa mate ba kongole na ko ba kombo na telephone awa te alobi aza kongole a ngazonga awa ba ndeko bazokanga na mongongo makasi balobi ete ya pia mboka elongo na kabila kombo na e gam ya le kombo na za ka ba kongole to ko tanga ngona pasi éviter congolais ni n'y a pas la Congo à Congo. Tu remets ta souma solo et à Botamboli à Bandekouratou FCC, à Botambola Lelo, tu remets sa pena matin de Mingina et à l'étroit. Donc il m'a quitté que Lelo FCC à Botambola. Bandekou, il y a FCC Balobi à Botambola et Longo na Kabila. Ce qui Kabila Lelo Botambola, tu remets sa bisou et Sengo, pour ton divacate. Kabila les Sikazalaki, les Lorope, Amekakot, Abandakotambola, pour être mon bon aïe au Canada Batonion. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Nakanga maboko na zelate masolo ana ekosila wana akokanga mboka mobimba e fandi si place moko na wana atako masolo zoko bakaka na bandeko ezalaki pe na tina ye pa atambusa makolo na ye ko etakutana na moninga na ye bayokana lolenge nini bakoki kosangana pe kosangisa mayele na bango pamba te Congo oyo to Afrique oyo ekendaka liboso te po boyokani ezate biso na biso. Ce qui est le plus important, c'est que nous avons un peu de temps. Na misi toza penza na richesse toza penza kolo penza kinela biso penza yango a kinela biso yango na ngwana eloko sala ka biso ko ete biso to kende liboso te ba mindele ba yakaka na isina no bakabola biso bakabola biso ko ete to sala na bokabone poso ki to sangani to kosala bokasi moko boto ko kende koso bango ba kozanga sika nini ya kolia ba mate bango ba lia kaka na fini tango bango kabola bo bango na kati na mazoro nye ba iba ba so na ngwana eloko sala ki tata mo ka biso. Quand tu l'as dit, tu as dit que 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 t
Kasi toto pesa kaka longonya na état de droit. Bamba te malembe malembe bande ko bazo ganga bazo banga balobie so kini malembe. Eloko malamu ya kaka malembe. Ya mbango penza esimba ka penza te. Eza ka penza kitoko te. Toke ne kaka neto ko kende boye na ba imbo kanyoso. Toza la elongo ni kanisi moko. Na kati ya ba consultation na bo yambi oyo tata mukambi ko yamba maye ya bato bazana ngopango na mama bazana ngola mitema po ete ya meka kotia yango la misala meto simba yango to simba eloko oyo consultation ne ko pesa biso gouvernement moko ya boyokani ya bomoko to longo na gouvernement oyo bayoka ka decision kaka ya kingakati biso nyoso to fonda kana kingakati te to sambela kakuna te esa eglise moko oyo rezo dire o kabila zo dirije ye pasteur kuna asana batuna FCC me biso to zonyo kwama bana biso bazo ke ne kasi malamu te otali ministre finance ola landa makambo ya ekolo ya zola na makambo ya kingakati tata ekolo atambola kina basi chantier biso to tambola na basi chantier ngai ange kashila na tambola mingi na bisala bisika oyo 100 jours zo salama ya tata mukambi kasi na uta ki ko tambola pour répondre solo ba fona kita to lo bango kuna ba te ko pe ba so ba na musa na bango kufa et pour pe ba kasi moi pembeni ba ibi biso mama ba ko futa biso te moi mike mike bo e bozo mona oyo eza po ye moko compagnie nde a bibi biso lo ne azo salisa pour la misa mapenga ngula mata i penda azo futa te ko banda ki komi kuna izara ki nini kasi lokola nkolo ala kate ba ba be to ko la e to yoki ba i politiko ba ko ganga na kombo ya sele ali Sele aligili azozwa mokano ya kokanga misolo na ya ba passeport bandiko ebele bazala ba passeport te passeport ezala ka lokola diamant passeport eza special na Congo pamba te passeport ezala $300 mais yo kanenge kiti basambu so kiti na $100 kasi lelo yo ministre ya finance azokanga misolo oyo ya letero iko sala musala ya bato lelo azokanga soki tokei na ngambo ya basenya bazolela ka misolo Donc il y a une angambo ya régie des opo en kosomba ba kisi na kotia na kati ya bamba ba solo la misolo. Donc il y a une angambo ya banque des sang ba solo la misolo po kosomba ba kisi. Boye bisanga gouvernement nini o biso to koki ko sa. O ndi makaka ete ba sala ba ko wana lokola ba siba yo kana ki ba ken kaka bon biso to nyo kwa makaka bon. So ki to kufa na biso. En tout cas biso to lobi te. Pourquoi Congo ezala ya biso na tasi ni kuna ezala ka. So ki ce qui moimbo ka to mi balé to mi sa to balobité za bango te pa mbaté bango ba yibi bokasi na bango biso tellement to sakala bo ba ipola ko loba pona ikolo na biso to lobité te na na pesi ba député wana longonya o balobité to ko ba kaka na ko sala mutu fo to sala mboka pa mo ba ke ko fali majorité moko ya malonga ko pesi biso loko moko ya malonga ko ko salela ko pesa ko ba imboka kit de to sala ngo po sa kasi to ko beta susu mo li solo mu ke ya marche ya FCC bande ko balobi kabila rozala na nzela soki kabila rozala nzela nga fona ya ko filmer na beta bravo état de droit ekoti po tondi marate ke kabila ko ki ko kota la nzela a marché po ete mongongo na ye yo kana e pa ya tata mukana pamba tena ibande le bande ko loba wa kabila de président fatia za etiquette kasi lelo yo to kobeta li solo nini e komi ko yoka na bango moko ba militant na bango balobi to kozala na ye na nzela kasi to kobeta maboko biso loko bongo to bandaki koluka na place ya koboma bato botambola bosenga eloko na place ya koyina bato botambola boloba na bino kasi botamboli wana ezala be na ngambo ya population po eloko bokowelela na bandeko na biso ya kash eza po ete bayimba population azwi ebonga te état de droit to peuple d'abord omo kumba kondo etienne tisekedi atikaki ezwi mpenza kiti te kaka bana wana ya le peuple d'abord wala baokokotanga te ministre ya FCC Willy Bakonga tie trouble na kati ya enseignement bana ba kotanga modele bana baza penga na retard ya makasi mate ya ese belengonga etika libe kepe atuka to komi penga na mwa suka ya masolo na biso ya mokola lelo ezala ki po ete kola musabino ko pesa bino makasi lelo kabila komi otambola la ngela po ete koluka pe ya ye po senga na ye ngai kutu na banda ki ya koluka ba pesa ete mwa esika na ye fa pe mane na kimia Je rappelle solo na ya ancien président de loi comme tambola sous na tele ko sa biso pe sous ce ngo pa mate to imagi tele lo kabila ko ki ko tambola na tele biso so li kabila za ki nani kabila za deja roi o tanga kombo kabila na publicité ba ko kanga yo ane roi ne za ka pona ko tomala ko kanga na swahili
En air, il y a Kabila qui est au bon moment. Kalev, on a dit que c'était un peu plus tard. Il est là, il est dans la liberté. Il est comme il est en dessous, il y a un peu. Ma remarque, la bino, toujours c'est bien, on va pas mater, on va cater. Moi, conseil, vous pouvez mettre sur mon commentaire, ou on a tout ça, la bino, moi, madame. Si bino, on sort côté, la bino, on sort aussi vos messages. Pour la bino, papa, c'est Raphaël Kalala, na Joseph Tumba, Oyo, Mazali Penza, Batoua Makasi, la télévision du peuple RD. En tout cas, la petite bino, m'attend le ministre. On peut s'amattendre de Ming, ceux qui vont s'appeler na Lili Abou, na papa Serafin Kalala. Atali Bongo na Belgique, il est mon campi. Il y a TV du peuple, RD. En tout cas, on a fait si bien, on m'attend de Ming, il est pour t'en y parler.